ndenge ya koconstruire ndenge emonani boye grâce ya projet ndenge grâce ya projet FBP oyo badotaki biso mwa biloko yango batole bandako ndenge bouta komona awa grâce na bango bato badote biso mwa batole yango mais ezali insuffisant ezali insuffisant mpenza ezali insuffisant déjà besoin ma casse si carologie batu salité donc batu que signe que base là na en bonne condition pour vivre d'accord.